Me na ya kana monda media pona koteya. Me likolo koteya, yango balinga ba mpoisonenga. Balinga kite me ba mpoisona kinga. Likolo ya koteya. Le 1, le 2. Bazui audio oyonga na zo loba. Nazo senga nyongo. Ba pibliyango mokili mobimba. La marée. A luka ki abomanga. Mais eloko asali est raté. Eloko asali est raté. Yango bazuela yo pe bavoka. Bavoka ya makasi. Parce que ngai ba audio ezali monde entier. Monde entier. Et puis ba yebi place ba audio wane utaki. Mbila yebi nyonso. Siko tu. Au moins, il va capturer Oyo. Oyo Mbila Salaki. Ah oui. Ozo mona botal. Vraiment. Botal a ba capture. Vraiment, image. Ah. Moni, Oyo Zali. Ah oui, paparazzi. Ah. Paparazzi des stars, vraiment. Capture Yango Oyo. On tient ma commentaire. Botal a ba combo na bino. Ozo mona net. Ah, na moni. Bonsoir, bonjour, bonsoir messieurs et dames. Bienvenue dans votre émission Terminus qui est présentée par Nanou Diamant Noir, autrement dit la patronne de la presse. Nanou Diamant Noir, elle n'est pas toute seule. Je suis avec la marraine de la SAP congolaise, Monica. Naebike, Sangonae, Ningisi Internet. Et on a vraiment toute l'équipe de tolobelavie.com. Tolobi qui est Toroko Lexango Boete, fauteur au Koutanana, la marraine, Oaza, Sœur Nabiso. Toeba, qu'est-ce qui se passe vraiment chez la marraine? Mais avant tout d'abord de passer la parole à la marraine, j'aimerais bien dire un petit bonjour à toute l'équipe de Dôme Civi, tiers temps précisément à Maison Alfort, à Déborah, notre cadre de santé, bonjour à Eubré, notre gouvernante, pourquoi pas à Jacqueline, notre infirmière ainsi qu'à mes collègues des aides-soignantes. Voilà, nous sommes là vraiment avec la marraine. Bonjour la marraine. Ah, bonjour Nanou Diamant Noir, bonjour, bonjour maman, bonjour Natolo Belavi, bonjour à tout le monde, bonjour la marraine Anabino Yeyo. Vraiment la marraine Anabino Yeyo, la marraine vraiment Toki Mimbangu. Papi Genabi, petit nanga yo kende nan mbangu, po papi Genana makamo ba osala, abi petit nanga yo kende nan mbangu. La marraine, affaire nini. Batouba bengi, batouba. Donc, téléphone n'est comme saturé. La marraine caméra yango, ni n'est comme la marraine. Donc, ba maman, ba papa ya la marraine, na mokilimo bimba, ezala ba combattant, tout le monde. Nazo remercie batounyons tout ba benga kinga. Bo eskizenga mungongo, eza pa ya malam tepo ba tchia kinga, ninyo yo, ba benga yon koutounin. Tubi wa. Zala ki entubé. Entubé, yon moutou ebe, si moi mouke voa po. Et l'eau quand on est allé c'est ça la rassouillir. Donc ma maman y a la marraine, bino mo bomoni o la marraine a traversé. Congolais kaka mutabo mara congolais. Congolais za muté mama b. Bazolinga ba bomangai. Likolo. Oyo bango bazo benga sixé. Mengai na mona kana nga sixa ngote. Oyo bango bazo benga nga star nga na mona kana nga ki star ngote. Popo nanga nazo sala musala ya kote ya na communauté naza nanga na tina sixete na ape na tina ya kistarte souci nanga i communauté na biso ba yoka tali loba moko oye koki ko changer bango na yaka jamais na monde média na kofinga na yaka jamais na monde média na longola bilamba me na yaka na monde média pona koteya me likolo koteya yango balinga ba mpoisonenga balinga kite me ba mpoisona kinga. Likolo ya kote ya. Le 1, le 2. Bazui audio, oyonga na zo loba. Na zo senga nyongo. Ba pibliyango mokili mobimba. La marraine, excusez nga na kati yo maloba. Parti audio toko koma. Parce que nga na kende ki personnellement okuta na avoka na yo soro yebakite. Vraiment parti audio toko koma. Na
peut s'appeler information à bateau par rapport à ma cambo avocat na yo ayebisinga avocat mais ba avocat parce que baza ebélé vraiment la marraine partout en torokoma mais torrent toye ba o soki moyen zali o éclairci biso moi muke kaka parce que même sœur nanga Brigitte Katanda moi ça Lucien Katanda yé pas benga kinga ndenge ni nga bibona zo kende pe kuna tout justement soko ki vraiment ko Brigitte Katanda soko ki vraiment ko pesa biso pe na muke o éclairci moi muke parti wane banda ki na ndenge ni za ki na nda kuna yo awa na feti e banda après tu comment la partie wana donc nazolo ba moi moke un peu na parabole pour ezana maboko ya avocat nazoli nga ko éclaircir te ce qui na éclaircir tant que nan to le ki tribunal te to pesi mayele il faut na bomba ba vérité mususu yo moyo ka ki nga avocat e bisaki yo ke lokola azali muto yebani na communauté na bino o ko interviewer ye abimisa ba vérité te nazo bomba ba vérité belé mais le problème est que a lukaki abomanga mais loko asali est raté et loko asali est raté yango wana na bombi mwa mingi poso na bimisi bandeko akozwa mayele na sima ya makambuana po bazo landela ye deja même na ba telefone na ye bazo landela ngo ba bandi ko landela telefone po telefone na ye eza abonnement ya wana ba telefone ya abonnement e fundaka bokeba ba bandi ko landela telefone na ye depuis 2016 tito e pardon 2017 tito koma na 2018 bazo landela partir ya satellite ba makamu nyoso ya bandai koloba po ba koma na ba point ya poison ya ba poison ozomona a part wana ezali pena oyo ezali na maboko ya Oasis wana ndekutu avocat lobaki bazoze la présence ya Oasis ye moko en personne baza déjà na ba audio mais bazoze la Oasis ye moko en personne donc oya le plus grave ezali pona ngai moko c'est que je vécu bande kona ngai na communauté congolaise tozo kende wapi ozo luka oboma muninga na yo oboma ndeko na yo muto zo bomanga ezali étranger te aza camerounais te muto zo luka bomanga azali nigérien te aza sénégalais te mais congolais mais la marraine yo na yebo wolela ki likambo pona yebi ke yo na ba émission na oh salaka nga moko na sala na ba émission belé total a coupé o finga ra batouté o crétcha ka batouté o pesa ra batoune ba toli ba meka ko changer mais ce que la marraine yo na yebo woleli nini pa luka abo mayo mama to woleli e lokote na yebi si yo kaka ndenge na le kaka na tolo be la vie na ndenge na sala ka ba live jalousie nyonso tu yango wana po batu ba ko landa même na ba audio na ye batu bako yoka eloko kutu na kati ya ba audio kutu na wolo bakutu eza makamisusu batu bako landa po ba mona niveau nini congolais lelo azako boma ndeko na ye congolais botala niveau ba mama tozo kende wapi ba papa tozo kende wapi ndala marena na lala na kufa nde bokozwa nini nde bokozwa nini na sima ya kufa nanga mais nzambo yonga na belelaka aboyi na kufa aboyi na kufa yango wana ndeko mwasi toko kende na yo ti na suka omoni nombre ba avocate vraiment na kati la marraine maloba lobby nga moko personnellement nazala ki na ba avocat ya la marraine donc makambo vraiment eza chaud peut-être zo mona ngoka lokola ba jeb lokola ko sakana meza chaud vraiment avocat ya la marraine a passé nga message na passé bato batala biso bato nyoso ba lingara la marraine oyo tout azwa ki vocal wana oyo toza ki audio wana aya nango ba avocat baza pena la besoin nango juge a rozala na besoin nango pona ba preuve bazo luka ba preuve donc oyo to ayebi kazwa ki audio wana oyo ayebi ka sepela na la marraine avocat chargé nga na yebi sabino bo memango vraiment boya nango eko aider la marraine na makambo oyo ezo komela ye vraiment la marraine sous un eloko robax sa micro yango ngai nazo senga ka na peuple congolais nazo senga na communauté congolaise mutu nyoso oyo azwa ki audio nanga ko efasete ba mama ba papa obolingaka la marena bo efase ba audio wana te mukolo ye otoko pase na tribunal ba mama na kopesa bino date nanu akoyela bino date bo ya bino nyonso na tribunal bo ya na ba audio wana ko enregistre mutu boko ye ba valeur nango eza deli avocat lobe eza deli makasi ba mama onyonso bazwaki ba audio wana bo ya nango na ba telephone
Ekozala bozo tia. Bazo yoka vwa nanga. Bazo yoka vwa nanga. En tout cas, bwe fasa ngote. Ba odio nanga boya nango. Boya na ba odio nanga. Comme ça, boko yeba, mukolango, vérité ko yeba na devant tout le monde. Bon, vraiment avocat ebsakinga bino ba bande connexion ba o botala rabiso na bandaku vraiment na bendi bino mato ibotika ko enregistrer bato parce que ceux qui ont enregistré mutu ceux qui mutu wana porté plainte aux ana tort aux ana droite aux ana droite aux ana bilaté aux ana civil aux ana droit ya ko enregistrer ka bato te so ana problème na mutu luki e bosolo li soki simbité so romono ki ne funda yo ki ko funda e mais ko enregistrer bato na bendi mato ina bande ko nanga to tika. Moi personnellement la yeba kité ils a vraiment délit moko grave aux huit téléphones nayo au tie système y a enregistreur au banda ko enregistrer ba tout ce muta bengi yo enregistré au roloba nayo ezela mabeze la malamo bombi ngo komi ko publier ngo na sima vraiment o ya yebi kasala rango atika o traumatisé nga nayo momoni na mona ki ba médecin na za na ba papier et traumatisé nga makasi na zo yeba lisusu e moko nda kunanga na zo bunga makambo ebele même avocat nga yebi kio na komi e nyoso na zo banga na zo kokadoki na komi ko banga banga ba banga ta kotambola na nzela na komi ko banga même ko tambola na nzela et puis na sima ya ba audio wana na zo zona ba menace de mort a part ba poison tala siko vi na ngai vraiment ndenge komi ozomona ya wana avocat yebi si yo alobi ke ndenge za wana ezali kambo ko tika te communauté congolaise. Tant on a collé na tribunal, bino nyoso bo soutenir la marraine, boya na tribunal, ba mama ba papa boya na tribunal, et si tout boya na ba audio, boya na ba audio. En tout cas, on a rosé la bino yango wana. Oya Monique, aza pena na posa yeba suite nango numéro o eza affiché. Vraiment bo benga numéro oyo. Oya Monique alinga soutenir la marraine. Ba o ba linga la marraine, ba o ba sepelara surtout na ba conseil à la marraine. Parce que ko linga no mutu te me ba conseil oyo apportaka. Na yebi ke ba porte ba conseil wana sala ka e bien na banda ku ebele. Oya Monique a se plan à la marraine, a se plan ba conseil o la marraine a pesaka. Vraiment bo bo tika yete na likambo o e komelié numéro affiché au moni kozaki audio wana kotin de la audio te ngamoko pe na zanango yo bomba kaka ya yo yaka nango pona koya ko soutenir la marraine mukolo wana obengi ngana ko pesa bino ba date na date mukolo a role kalibo so juge boye nango bo pesi parce que likambo wana ezo traumatisé ça la changwa l'écoute yo gaina avocat lobit mbila changwa l'écoute ezali ka le même mutu wana o ya sali makambu ya audio yene mutu atakutu ezanango yo te na minito ba balo baka ezaye. Yo moko yo kakiti. Batukutu bazo benga bazo lubaka keza ye. Ye muta zo tinda biso. Ye muta zo tinda biso. Ya wana bande konanga na kominote. Ava ya kosala kama kambu. Il foko tuna ka lang set fwa. Il foko zala na bomoto. Kolanda batu o batamusu batu bana simano balobi. Tozo soutenir yo. Bazo soutenir yo na nini. Soki bako soutenir yo. Bazuela yo pe bavoka. Bavoka ya makasi. Parce que ngai ba audio ezali monde entier. Monde entier. Et puis ba yebi place ba audio wane utaki. Mbila yebi nyonso. Siko tunanga. Bozo seret bo mitcha na poto poto. Yo moko mitcha na poto poto. Yo moko mitcha na merde. Ok, zeki li ka moko ezanga tina. Et akutu makam to vanda to lo belarate. Soki to longwe na oya audio. Totali. Na oyo nga la traverse. Ya poison. Vinanga ina kufa le plus grave ezali wa onga na lingaki na zwa ezali kufa onga na lingaki na zwa me nzamba ya yala marena za munene nzamba ya mama Jili Citron asali nzamba ya ba mama nyoso balanda kanga nzamba ya mama Orti asali hein eh? Mama Bilaka mama Orti nzamba ya ba mama nyoso a sungi nzambe ya ba papa nyoso balandaka la marena na biki na nkufa bongo ndeko nanga mokile ko lache yote oyo lukaki mama mokile ko yeba yo
Vraiment, ils ont passé, pe mawa, vraiment, nabilor, monsieur, tout le monde a namokili, yoka, ndeto le karakara, boyko sa la bémission, bo kansate, totonga, babulding, nayango, ils ont encore passé, tout se pelaka, kakopé sa batoli, kosa la moussala, yango, vraiment, toya, roussalango. Vraiment, on a remercié, y a Joël Ben, y a Joël Ben, la grande dame de Paris, pourquoi pas à toi, ma grande soeur propre, y a Chantal Matomina, vraie chérie. La marine, vraiment, toko mikoshite, n'a été soit aux anamoua, message, je suis en faire passer, po onga, avocat, n'engana loba, déjà na lobby na rappelé bino ba oh peut-être boyora ki bien té oh toi Monica zo ki vocal wana zo ki audio wana oh toi yebika sepe la kana makambo oh la marraine na zo sala na communauté na biso ozana audio wana vraiment pardon ko effacer té benga biso to ko yebisa yo ndengi ko sala po yo repesa ngona maboka juge po na ko soutenir la marraine parce que makambo comme vraiment na niveau ya poison pe na niveau ya juge donc voilà la marraine na ebite so ki moi eloko ba ses ali et logo na robakisa na communauté na biso pour la bande ko nanga o balanda nga ba mama ba papa na communauté na biso il faut to mama ele maele na biso ezani to éviter ba bujo ba na communauté na biso to éviter tala makambo oyo lelo basali la marena esika oyo ezo koma ba tumiso ba mona ki ngo muke dimi nzoka dimi wana Lelo est sali, la mer. Moutou a rostopa, on li sou soa zate. Lelo yoko yoko tinda moutou. Finga la marena. Ako finga na e la marena. Me yonde bazana posa na yo. Moutou wana mukolo oyo. Yoko koma li boso a jij. Moutou wana rozalate. Moutou wana akoko ya lelo alobi. Na sale li yo boye. Na, me na li boso ya jij. Moutou wana rozalate. Yo kaka muto kozala yo na juge na avocat na yo bande konanga tala sikwe bela ba mbongwe bandi ko bima we kana makie bima te e bandi ko bima soki ngala marena na zo kene na likambo ti na suka parce que likambo yo e komi na ba poison na kati ya ngala pona ko tali sa communauté na biso tokeba tokeba tozwa maele toye baka aki yo za na faire na e Tozwa mayele, ete ya biso. Tango toko leka na tribunal, nde biso somo kilimo bimba, toko yeba. Na bombi na nwebele po, eza likambo eza suivi na nivo ya mbila, mwena bimisa minge zate. Vraiment toke ba nabilia lia, toke ba nabimela mela, vraiment toke ba banani tozo zahana bango, paske ko zahana batu se bien bo men, toke ba tout ça vraiment attention nga vraiment to comme une personne asuka na remercier Asbiziki depuis la de l'Afrique du Sud pourquoi pas à Joe Maiko na Angola Joe Maiko merci na yo merci à mon vieux papi Gen babi vraiment to le belavi et ça la musala to le belavi za parmi ba sites oyo et ça la musala bien merci à toi ya Teddy Mola à quoi ça sert pourquoi pas à Deblaison Moke 77 merci beaucoup à Pitulon Fuba le jeune millionnaire balobi exemple là-bas na Lemba vraiment Pichou l'en fout, le jeune millionnaire, merci Nayo. Mon vieux vraiment prophète de la SAP, Germain Lema. Mote ma la marraine, vraiment, toko bosa na yo te ma grosse télé lomé. Mote na yo, et si kozoami la marraine, toko mina souka, na ebite message na yo à fin, ou bien ba remerciement sur Kezali. Vraiment, caméra yon wana. Nazo remercie, ba maman yon soya Suisse, oyo ba soutenir la marraine, ba maman tou ya Suisse, maman a. Adeline Chimanga, Jessica Mondako, José Matongé, Batunion sur la carte à Switzerland, et puis na remercier Kashogi Kashlet, Mobali ya Joli, ba onyo tu ba soutenir, nga na remercier Tolo Belavi, Nanouye Moko Diamant Noir, Papi Gen, na Nite Dimo, la ba onyo tu ba soutenir, nga na remercier même Panda Sangwa Kongo et Dino Imange, yé pas soutenir, nga j'ai la bouche, à soutenir la marraine, à mami, na remercier tout le monde, Chacha Dokolo, ba oba benga ba soutenir, na remercier Véro Mangoy, babi oumela, zangambon, zalana batu, na remercier tout le monde, na batu baleke belé, Jessica Mondako, la femme en Porsche, tout le monde, ba mama ya Suisse, ya Londres, na bosalite Doudou Basoko, ba mama tout ya Londres, ba soutenir la marraine, ba mama ya Bruxelles, Mati Bikeka, Elodie Lipasa, tout le monde, ba soutenir nga, mutozelaka mukolo ya jugement, bongo ba mama nyonso boko kakoya, bo soutenir nga iti na suka kwa. Bo makamboyo, Tochango na suka esila. Ezala li soute comme ça. Mbala si mamutu nyonso akobana komi lengela.
Vraiment, rappel à Pessi, merci à Dropenza ou Lengunza de la presse, Dropenza ou Nakishasa, vraiment merci à Yo, Dropenza ou Namoussala qui tourne au sala, merci à JC Esamba, à Grenoble, merci à Yo, merci à Dadi Pelenda, Zoa vraiment Biloko, à Pessi Larango et Paya, Jérémy Kazadi, Iba Kabolango, Nakaki Kaniki. Vraiment, tu commis à Souka. Bonne sanité, Nanou Diama. On m'a dit, Basit Oyo. Balinga kotia ba makambo ba tu boyebi na bino elokote bazwika 100 euros ba pie yo bokeba pombila zolanda page union so yo komona ba tie buzo ba yala marena ba mama ba papa bosala capture so komoni ba tie makambo yala marena ba tie buzo ba mama papa sala capture comme ça site wana ekoyeba sort nango site wana ekoyeba sort nango Mbila bimisaka. Bota la net oeza ba nini. Omoni ba capture oyo. Oyo mbila salaki. Ah oui. Ozo mona botala. Vraiment. Botala ba capture. Vraiment image. Ah. Omoni oyo zali. Ah oui, paparazzi. Ah. Paparazzi de star vraiment. Capture yango yo. Ota ba commentaire. Botala ba kombo na bino. Ozo mona net a na moni. Ba mama bon moyen atanga ba kombo ezate. Makambo yinde za show za show. Mona za show. Donc toke ba oza ba plainte mais moyen la mon obomba. Bomoni bande konanga ku tutobosa na ki vraiment parti oyo. Bozo mona bino mokote hein bozo na bandana na oyo ya mutu et train. Ba mama. Paparazzi bomoni mbila sali capture d'écran na makambo ba komaki likolo. Bozo mona moyen tanga la bino ngwezate. Bozi oyo eza ba commentaire biso ba oyo to kosa na ba combo biso ba oyo to kosa na ba combo quand je dis biso donc na boyi komi longola o koseli combo moko boyo te pro finga ka ba na sima tala mbila komi kosa na ba capture d'écran comme ça ba kolandela adresse ipe na yo ba royeba oza nani o vanda ka wapi Donc makambu o ezo kende na niveau moko ya mabe ya mabe ya mabe ya mabe eza conseil gratuit ah bijou Kenzo Mbuyi bijou Kenzo Mbuyi yo to se ki no ka ramen o koti na kati donc ba tout vraiment bazo la mbila zo landela bijou Kenzo Mbuyi ye ku to se ki Nathalie Ndombasi ye pa se ki ozomona boke ba Na babiloko yo bokeba vraiment makambo ezo kende mabe vraiment Sébastien Ndombasi esiko zali soro talibiso mbote na yo yangwana merci vraiment na ba onyo so bo soutenir abiso merci na Asbiziki na Afrique du Sud merci na ya Jomaiko na Angola merci na yo merci na le jeune millionnaire Pitul en Fuba exemple la bana lemba merci na Peter Kamba le grand garçon d'Orléans merci na yo la marraine vraiment to komina suka j'espère que tozo susumbala sima bon bonjour ngambala Simana, si même si l'année toke tribunal, bozala toujours na la marena, pour ma kamo photo comme ça on a souka. Tout tribunal na zana bino, partout na zana bino. Donc, toko comme ça on a souka. Yangoana, toujours na opiara conseil na communauté, ba mama, ba papa, bosa la keba, na ba enregistrement. Bosa la keba, soki osa la kango, tika. Pour soki moutouana, alinga mene ou vi dire, ako kena oti, nenge tozo mene boui. Bo keba. Ba page web bibliaka boko tsa subi logo yao n'importe quoi te boko ti sakate bo banga na bino ba problème ba ya ba bloquer lo page o te boy na boy o eza mboka mundele donc suite rozalaka na tribunal bientôt bo rozwa date l'air avocat nenga avocat yebisio bientôt tozozwa ba date pona juge quoi donc tango ekoma na date notre publier date wana pendant un mois mokili mobimba po boya na tribunal So vous avez besoin et bah plus na sujet oyo limera na biso za ngwana za vraiment affiché merci na Joël Ben hein ya Joël Ben vraiment la grande dame de Paris vraiment na nous diamant noir na bino yeyo ba te bele ba tuna okenda ho afina nous diamant noir je suis là je me suis reposé un peu parce que j'avais vraiment des choses importantes à faire
très importante. Comme ma caméra est Sili, na zongeli bino na média, je suis présente. Na nous diamant noir et autrement dit la patronne de la presse congolaise. Vraiment d'ici là, portez-vous bien. À nous revoir, à très bientôt. Au revoir. Au revoir.